Professeur Martin Fayoulou, candidat numéro 4, soldat du peuple. Martin Fayoulou, Martin Fayoulou, notre président. L'espoir du peuple. Biso, tolanda se ye, tovote se ye, Martin Fayoulou, Martin Fayoulou président. Oh, Martin Fayoulou. Oh, notre président. Say yeah, say yeah, biso toponi. Say yeah, président ya Congo. Say yeah, biso tovote. Say yeah, président ya Congo. Bo ningali nina informe gouvernement yetu ya nchi yetu ya Congo. Hapa niko Kiroche, hapa niko Kiroche, tuko nalomba msaada kwa gouvernement yetu kusaidia vraiment kusaidia jeshi letu la Congo hapa Kiroche kabisa. Unaona mlima wa Shasha pale, ni Shasha kwenye mnaangalia. Mimi kama vile shirika la rahia ninawaambia ya kwamba inabidi kusaidia population kwa haraka, kusaidia pia maaskari wetu ambao wanatesekea hapa kwenye milima hii ya Kiroche Shasha. Angalia pale kwenye mnaangalia hapo ni mwingine ya Shasha. Masasi ya adui kabisa inasikilika pale sana, masasi ya adui inasikilika pale, njo kwa maana tunainforme kabisa, musaidie, musaidie hapa. Hakuna tena mtu wa kupita hapa kuingia Minova, ni kusema coupure imekwisha kukua kabisa. Maaskari wetu walijitahidi kugombana usiku yote, lakini hapa kwa hii wakati vitu vinashindikana. Njo situation ya kwa hii muda iko 9h du matin, tunawapatia situation ya Kiroche Shasha. Asante sana, ni kusema milima yote ambayo mnaangalia kule kote, ile milima yote imekwisha kudhibitiwa na maadui. Asante sana. Mwana mboka Kabuya, ngai na kozala bien na mokuse. Oyo ezali élection te, c'est une simulacre électoral. Elobi tata mokonzi ekolo, le commandant du peuple Martin Fayulu, eza simulacre électoral. Na monde entier mobimba, na pays nini oyoka vote ekosalema 7 jours? De 1, de 2, na monde nini, na pays nini yo oyoka pourcentage bapesi bacandidat eleka taux de participation na processus? Ça, c'est deux. Oyo omoni ke moyibi ya ndeko Chilolo emonani. Ndeko Augustin Kabuya, ndeko na ngai, na koloba na yo clairement boye: omoni biso tite oyo toali awa, biso tozali makila na biso, nous sommes des tshisekedistes. Obimi kati na biso, nous sommes des fayulistes. Elingi koloba nini? Tokendaki maponomi mpona koluka changement, tokendaki maponomi pour que na Est kimia ekota, tokendaki maponomi pour que peuple azwa misala ya malamu. Mais lelo oyo, élection simulacre, banome Chilombo epai ya Kadima. Tshilombo atiaka Mboso na parlement pour kazala facilitateur ya mobeko oyo akosala. Nali na constitution mobeko likonzi. Soki nabandi kotangela yo mabe oyo Tshilombo asali na constitution, okocomprendre ke atikala jamais kotanga constitution ya mboka. Aye kotanga constitution ya mboka na kimokolo ndenge akomi wana na bokonzi ya moyibi. Troisième chose, ndeko Kabuya, on ne peut pas parler ici na kombo ya Matata Ponyo. C'est un voleur. Nani ayebi te ke Matata Ponyo c'est un voleur, mbongo ya kokanga loso. Muzitu c'est un voleur et puis bandit. Muzito moto amemela biso ba M23 na Est. Est-ce que boyebaka yango malamu? Accord ya 2011, Muzito avait signé les accords avec l'M23 ya koannexe bango au sein du gouvernement. Yo yoka na Congo bakombo ya bato babitakwira. Est-ce que eza kombo ya Congo? Bauta na nzela ya accord quoi. Baya na bango lelo Muzito soi-disant avant campagne azomibenga aza na opposition, mais ake élection, tala parti ya Muzito atutaka to la plainte parti Congo mobimba, abimisi combien de député? Ye moko député, ye moko député, bakabele na mibale basali misato. Ndeko Matata Ponyo asali campagne soi-disant LCD eza parti politique ya monene, combien de députés? Ye moko député na parlement kaka moko. Akei kosiéger pourquoi? Parce que ayebi soki aza libanda ya parlement akotelemela Tshilombo ndenge Fayulu akotelemela ye, bakokanga ye mpo na moyibi ya mbongo ya bafonctionnaire ya bandako ya bato 1000 maison oyo ya escroka l'État, bakokanga ye vu les accords du M23. Nde omoni Muzito atikali na parlement. Muzito atikali pourquoi? Matata mpo natikali pourquoi? Bakoluka kolandela soki aza libanda parlement, mbongo ya Bukanga Lonzo. Akimi mbango na parlement oyo naye kosoutenir chef de l'État, chef de l'État ya tricher, yo mpe opposant ya tricher, bokoki kosala makita batricher, bafrauder, association des voleurs, ils sont là. Mboso aloba na parlement awa, il y a des commanditaires de guerre qui sont ici au parlement. Mais papa, soyons sérieux quand même. Nous sommes dans ce pays oyo bazobenga so République démocratique du Congo. Démocratie, c'est-à-dire il y a la présence de la démocratie qui oyo ezala wana na kati, ezo incarné justice sans suite ya kointerpeller Mboso na malobaloba. Bacommanditaire de guerre baza biso bacongolais, toyebi bacommanditaire te. Yo Tshilolo, président nommé, oyebi bacommanditaire te, mais nzela ya pete yango na kokanga Mboso, atangela oyo bacommanditaire yango na parlement bazali bana banani. Est ce que salema sans suite? Awa toyoki Antony Blinken acrie, alobi te oyo ezali baélection te, esengeli tofanda na mesa entre bacongolais, tokende dialogue, tosolo. Tshilombo mbangu Etats-Unis oyo nayoki nazosala yango, nabengi boposa baya tosolo. Yo Tshilombo, yo kobenga opposant atanke ki toke maponomi, moto aganye akomiyeba te na baélection, vote ya 7 jours, okoya kobengaka opposition baya bafana na yo tricher. Mais non, mais non, tomoni bathéâtre na bango manso basali. Mwa liloba suka. Lelo oyo, ndeko Kabuya, nasilisa, nazo faire comprendre bacongolais bayeba bakotuta to bakokomisa Congo royaume. Mais Tshilombo alobaki awa, soki ayoki lisasi ebeti na Est, congolais moko akufi, akodécréter guerre contre Rwanda. Asali yango, bakangi 3 militaires congolais, bakela bango na kasho na Rwanda, babomi bacongolais na Est. Lelo babombarde na Goma, lobi yai des Congolais bakufi, yai des Congolais bandako ebukani, nos militaires souffrent na bitumba na zamba. Mais joueur abeti bale elobi bapesi 50 000 $, esoda na kobunda bitumba na Est, moins de 200 $. C'est ça d'être patriote. Na moko bozobaki no Fatshi Mukwatondolo, le peuple d'abord. Yango biso bakongomani tolobi boye. Makita bosalaki ya bamiyibi, bokosikala koprogresse te, bokokende mpe liboso te, parce que bozwi pouvoir na nzela ya peuple te, botiami wana na makasi. Biso tokoutilize toujours article 64 oyo elobi peuple akotelemela moto nyonso azwi bokonzi na moyibi na makasi, esengeli totelemela ye. Être à l'opposition, ce n'est pas dire kotumba bapine na prince, et l'opposition, c'est la tête. Tomona na France et na États-Unis, opposition en aucun jour atumba bapine na presse. L'opposition, c'est un débat des intellos, c'est un débat contradictoire, c'est un débat ya koapporter un plus na mboka na biso pour que change eza yango. Martin Fayulu, comme moto ya mayele, amemelaka biso plein sortie de crise, réforme institutionnelle dans tous les niveaux. Mwana mayele bongo, yo Tshilombo, omemeli biso nini? Moyibi ya RAM, yo moyibi ya my God, yo oyebi Bacongolais maternité ofele mpo babota, misala okopesa te, entreprise ata ngadi ya na makasi otieli bato na Congo te. Osali mosiki ya baforce du progrès, bamilice bafaire face contre na peuple, kuluna epai, insécurité epai, notre armée okomisa bango banunusi. Lelo Fridolin Ambongo alobi yango clairement ke yo nde moto ozali à la base ya tuerie, massacre na Est, parce que yo outa na volonté ya Kagame, ozali ndumba ya Kagame. Chaque chose à son temps, okomema ntina suka. Fayulu akotikala kosangana na yo te, Fayulu akotikala mpe kosala na gouvernement na yo te, parce que oza triche, bato na yo mpe batriche, bavole. Nafana boye, nayoka bakotuna mwana na ngai président Kongo nani, mwana ngai akelobaka yo Fatshi triche, ezalaka te. Nous voulons le changement et nous voulons continuer le combat de Lumumba, boboma Mfumu Kimbangu mpona combat ya indépendance ya Congo, boboma mama Kipavita le 2 juillet mpona combat ya démocratie, boboma Lumumba mpona combat ya intérêt ya peuple, bobomi Etienne Tshisekedi mpona combat ya résistance. Aujourd'hui, nous avons le président élu Martin Fayulu oyo akocombattre bino ntina suka, mandat na bino ya suka yango. Merci. D'abord, avant de répondre à motuna, nakoépingle eloko moko sérieux. Foyebaka na kati ya biso, quand on parle de politiciens sérieux na kati ya mboka oyo, ce n'est que Martin Fayulu. Liboso na moto azali te, nsima na moto azali te. Pourquoi nalobi bongo? Ce sont des saprophytes, des parasites. Bapoliticien nyonso otangelaka wana baza bato oyo bayaka koluka positionnement mpo babatela bambongo na bango ya miyibi oyo bayibaka, bayiba peuple ntango bazalaka na bafonction jadis. Bakoma koya sikoyo nde koluka kobombana na kati ya baministère, na kati ya baparlement. Bayaka mpona intérêt ya peuple te, bayaka mpona positionnement na bango mpe na protection politique na bango. Olobi makambo ya élection, ndeko na ngai, na kati ya Congo ya pas eu élection, ya eu simulacre électoral, simulacre d'élection. Simulacre elobi nini? Élection ya neti neti te, élection ya peu près te, élection moko boye à peu près, mais élection te. Or nous avons voulu l'organisation des élections oyo ezali démocratique, libre, transparent et crédible, oyo ekorésoudre problème oyo toza na kati ya Congo ya illégitimité. Parce qu'il faut souligner, banda tobanda avant, depuis l'indépendance, bagouvernement nyonso, barégime nyonso eyaka na kati ya mboka oyo ezalaka barégime illégitime. Yango wana soki otangi préambule ya constitution, c'est bien mentionné. Alors eloko wana eza résolu te. C'est pourquoi tolobi ke non, Tshisekedi anome bandeko na ye. Ndeko, élection nini oyo kopesa foi? Élection yo parlement, 55 ya badéputé baza Baluba. Nafingi moto te, natangi ekolo Baluba, 55 kati ya parlement. Élection ya ndenge nini okomona moto akokamata ye moko 360 députés, ekopesa opposition 22 ou 24 députés comme ça? Qu'est-ce qui va se passer? Donc Tshilombo, lui seul, il a pris en otage les institutions de la République. Nayebi so bainstitution ya République ezalaka 4, surtout bakisi moko, ekomi 5. Nous avons l'exécutif oyo ezali bicéphale. C'est-à-dire, on a gouvernement d'un côté, tu appelles le président de la République d'un côté. L'institution président de la République d'abord. Ezali institution oyo esi même pas Tshilombo, yemo Tshilombo abotoli yango. Gouvernement na maboko ya Tshilombo. Le premier ministre na gouvernement c'est Tshilombo. Toye cours et tribunaux Tshilombo. Tokiti na ba institution d'appui à la démocratie. Oyo tomoni CENI, totali ba CNDH, totali ba biloko mosusu. Ba institution nyonso wana ezali na maboko ya Tshilombo. Lelo boye ba assemblée provinciale nyonso ya Congo, Tshilombo apesi tendance déjà na ba députés provinciaux nyonso baza ya ngambo. Yo omona wapi Muluba aganye na députation provinciale, aganye Muyaka na kati ya mboka na ye? Muluba aganye Muyaka. L'élection eza ethnico tribal na kati ya Congo, papa, ezalaka te. Ils ont nommé des gens. C'est pourquoi tolobi, au nom de l'unité nationale, nous voulons refaire ces élections et défaire tous ces gens oyo basali lokola babimi lokola bato oyo baponamaki na élection na ya moyibi wana. Donc tokodéfaire bango na bainstitution et puis tokorefaire élection wana. Ndeko nanga, il y a pas élection. Ndeko nanga, bandeko bayeba clairement, bathéâtre oyo nyonso tozomona, finalement bakongolais bakocomprendre qui est le vrai politicien. Biso totiki bango, réalité epesa biso raison. Balobaki toleki 5 millions de dollars ya Tshisekedi, bayebi akoma ya moto ya Tshisekedi, akoma premier ministre. Totala yango awa. Balobaki ke tolobaki vote mwana mboka, tokomi esika moko na Tshisekedi. Totala yango awa. Fayulu azali moto oyo akoki kotika peuple na balabala te. Libulu oyo Tshisekedi atimoli, pensez-vous que Tshisekedi akoya kokunda libulu wana? Libulu oyo ye moko atimoli wana ya profondeur ya molai. Lelo boye bato bakomi kokima mpasi ya Kongo, ata na souci ya Kongo na nsima match. Tshisekedi akomi kobomba tricherie na nsima ya léopard, abatama na nsima ya léopard, akomi kobomba tricherie ya ye. Mais non, nous nous disons non. CAN ekosila awa kala mingi te awa, le 11 CAN esili. Le peuple congolais faut comprendre, nzala na bango ekosomela bango nyonso na bango ya mpasi, bango ekosomela bango. Donc on n'a pas besoin ya kotravailler na Tshisekedi, parce que toyebi malamu Tshisekedi, c'est un impoli, arespectaka bato te, arespectaka baaccord te, et puis atosaka na peuple te. Tokoya te. Biso, seul moyen tolobi oyo ya kosauver mboka na biso, parce que ezali Congo, tolobi ezali voie constitutionnelle, parce que c'est prescrit dans la constitution, le dialogue. Nous n'avons pas seulement le problème ya élection, ya résultat élection, parce que élection, gagnant azali te, perdant azali te, mpo machine ezalaki wana. Moto akogagner machine te, mpo machine, soki yo vote 5, machine akokende likolo. Tolobi makambo ezali nini? Ah, il faut tovanda na mesa wana, na mesa kosola makambo ya insécurité, mpo situation tokomi nango ekomi lokola ya 1999, opposition armée na opposition non armée. Nanga yo wana déclaré rébellion lokola Bemba déclaraka na ntango ya 1999. Bemba mpe asala yango. Bango wana bajo Numbi, bato nyonso barebelles wana bazali wana, bakosala makambo wana mpo baattaquer mboka, baya korenverser régime. Alors tozongi na situation 99. Seul le dialogue peut sauver le pays, mettre en place des mécanismes oyo ekopesa sécurité na mboka, bandeko bazozonga na kimia, parce que bandeko bazokufa lokola basoso, lokola bamakako na zamba. Kobongisa likambo ya guerre, kobongisa makambo etali bainstitution d'appui à la démocratie, CENI, kotia bamodalité ya élection mpo tokwea lisusu na fraude oyo te, parce que soki tozongi na fraude, tozozonga nsima, tozokita nsima. Démocratie congolaise ezalaki démocratie oyo engulumaki mwa ndambo, ebandi kotelema, tie mwa pa ale. Tshisekedi aye, akati yango lisusu makolo, azongisi yango na mabele. Démocratie na kati ya Congo ezali te. Au lieu de parler aujourd'hui de la République démocratique du Congo, il faut plutôt parler de la République dictatoriale du Congo. Ozali na kati ya Congo la dictature, il n'y a même pas la démocratie. Démocratie ezali te. Insécurité ntina Kinshasa, kuluna epai awa, okomona mobondo okende na Est kuna, bandeko na ngai bakokufa. Affaire ya Mweso, nazocompatir na bandeko na ngai wana. Ye alobaki soki bombe ebetaka tango lisasi moko, akozongisa kuna na Rwanda. Jusque là on attend cela. Alors azongisa te eloko moko te. Abandi mandat na promesse ya lokuta. Et qu'est-ce que vous attendez à la suite? Il y aura la suite, c'est conclusion kozala négatif, parce que ce monsieur là aza habitué na bamensonge. Donc mais c'est Tshisekedi asali forcing, il doit se croiser avec la population par l'article 64. Merci. Natindi message oyo epai ya Tshilombo. Tshilombo. Olobaki ke dans moindre escarmouche okoatake Rwanda, dans moindre escarmouche. Mais Tshilombo, tala ndenge bazo sacrifier ba FRDC, tala ndenge bazoboma ba FRDC, escarmouche na yo eza wapi? Tshilombo, escarmouche na yo eza wapi? Yoka nga bien, nalobi boye mpo na lokuta wana ozokosa biso. Nalobi boye, libolo ya mama na yo Marthe, libolo ya mwasi na yo Nyakeru, libolo ya bana na yo ya basi nyonso, mabolo na bango. Donc okomi kozwa biso bakongole nyonso on dirait libolo ya mwasi na yo Nyakeru, ozozwa biso nyonso lokola libolo ya mama na yo Marthe. Trop c'est trop, trop c'est trop. Député 21 000 $, mais soda azokufela 100 $. Tala ndenge bamassacre bathomson ya FRDC, makasi ya FRDC eza kaka liboso ya peuple congolais, kotirer peuple congolais. Makasi ya FRDC eza kaka kotracasser peuple congolais. Mais bino wana, tala ndenge bazobeta bino kuna, banyama bino, thomson de la République. Bazobenga bino FRDC. FRDC ya wapi? Boza thomson de la République, bino bato ya malonga te. Tala ndenge bazosacrifier bino mpona 100 $, bazoboma biso, mais député azolala pongi 21 000 $. Bacochon ya baFARDC, bambata canard ya ba FRDC. Tshilombo, libolo ya mama na yo famille, libolo ya Nyakeru, masoko na yo Tshilombo. Mama Marthe, nalobi ke libolo na yo Nyakeru, libolo na yo. Banyama, banyama. Tala bamilitaire otindi na Kipushi, tinda bango na Est. Tala bamilitaire otindi na Katanga, tinda bango na Est. Ozotinda bango na Est te, mpo na nini? Moindre escarmouche, masoko ya escarmouche. Votons tous Martin Fayoulou, candidat numéro 4, soldat du peuple. Martin Fayoulou, Martin Fayoulou, notre président. L'espoir du peuple. Biso, tolanda se ye, tovote se ye, Martin Fayoulou, Martin Fayoulou président.